Bandeko, likambo moko oyo eza ba bitekuteku ya ba graine oyo ewutaki Congo, ntango ezokola kitoko, ekola kitoko, ewumeli te. Mais ba graine oyo nasomba yango na Amazon, ewumeli nde bomona yango, ewumeli, esala ata ba 2 mois, ekola malonga te. Mais oyo ekokisi même pas un mois, ekokisi ekende ekende un mois. Tala ngo nde ekola kitoko déjà na kobuka nde na comprendre te. Bagraine na biso ya Congo eza kaka, eleki kaka bien, eleki kaka kitoko, ezokola bien vraiment. Mpo bato mosusu baloba, nayebi te so esalameli kaka nga, bato mosusu ya bango ekolaka na bango bien ntango basombaka na Amazon, mais ewumeli, ezokola nango bien te. Mais nalongolaki ku ndambu, nalonaki yango na mabele ezalaki ya, nalongolaki yango, nalonaki yango na mabele, mais ekolaka kaka bien te. Oyo ekende nde un mois, mais tala, omona kitoko. Oyo bagraine na biso ya Congo. Nalingi nabuka, nalamba, nalamba bio. Ye kolona nde elengi, mama e mange bio na bio. Ete o ete oyo tozaka na système ya kolia bio na bio, système ya kolia bio na bio. Ye naoki elamba ndunda, ndunda ngai ya mai mai na moyo kitoko, natiango ndembi, ndembi ya bilanga ya fresh, Oyo ndembi nakataka na bino wana, nakataka yango, ekoli, ekoli lisusu boye, Kuna mpe ai na ngai, mama ye kala te na kolongola ye. Ai akoli, akomeli, tala eke elamba. Merci, bopesanga bon appétit.